O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bakuma oye! Bakuma oye! Bakuma oye! Kimbanseke oye! Kimbanseke oye! Kimbanseke oye! Leader des leaders des leaders, commune du centenaire. Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Miroir de Kamba Yerusalemi ya sika oye! Kamba Yerusalemi ya sika oye! Kamba Yerusalemi ya sika oye! Tata Mwanda Belela oye! Papa Simo Kimongiangani oye! Papa Simo Kimongiangani oye! Kusimba okombo ya tata ya mwana mpe tata molimo centre papa songia nzila papa biso tozali bana ya selile bakuma ezali moko ya baselile ya kimbanseke mission Likambo toyeli awa, nakanisi tosimbi 3 banderoles liboso na biso na date ya 3 août ya annee coulée, toyaka epai ya Tata Molimo Centre kopesa bafongola ya centre medical oyo apesaki biso to rehabilite na Kitendeli. Ntango topesi bafongola ya centre medical, Tata Molimo Santu ayebisaki biso ete nazwi nde apesaki biso, alobi ete apesaki biso pourcentage ya 10 sur 10, cotation ya 10 sur 10. Nde slogan na biso bozali koyoka ete bana mapamboli 10 sur 10. Alobaki na biso natiki bino bongo te na lutentele, desordre makasi ezali kosalema kuna na mabele ya lutentele. Esengeli batu ya securite bazala na ba guerite. Apesaki ba dimension ya ba guerite. Guerite eza lokola poste to ezalaka na bandako na lopango ba clotira mwa sentinelle moko avandaka wana nde ayebisaki biso guerite wana bato ya securite esengeli bazala na chambre oyo babanda kotia biloko na bango, bazala mpe na salon bakotia bamesa na bakiti ezala na ba condition moko normal. Nde papa tokendaki tokomaki na mabele ya Lutendele, ewumelaki mwa moke po ete alobaki nakopesa bino major to colonel oyo akoki kolakisa bino esika nini bokoimplante ba erite. Tozelaki, totikalaki komona moto yango te. Tozongaki na Yelusaleme, alobaki, Bokende, bosala etide na bambuta oyo baza na lutendele, botala esika nini bokoki kotia baguerite. Ntango tokendaki mpo toyeba tobanda koimplante bisika oyo biso toyebi ke eza ya biso, mabele na biso, tokende tobanda kotia. Safricas ayaki ayebisi biso ke Ndelo eza ndelo ezali biso na bino nzela ya camion donc place ba bene elekelaka nde limite. Meme si esika papa Mfumalongo papa Diangenda atia libanga ya kotonga universite alobi eza mabele na ye, mwa matata ezalaki, tozongaki toye lisu Nkamba, papa alobi bokende boyokana bobanda kotonga ba guerite wana. Desordre mingi ezosalama na Lutendele, ba crime mpe makambo ya ndenge na ndenge ezosalama na Lutendele. Esengeli basoda ba pied gauche mpe bato ya securite bazwa esika ya kovanda mpo basekirize Lutendele. Nde ntango tozongaki, tokendaki, tokutani na papa Omonie na bambuta ya Lutendele, tosali etide, nde tobandaki mosala na mpiko nyonso papa. Mosala oyo ndenge tobandaki yango ya solo etungisi biso, mpo ete na kati na biso bato ya maladi, kufa, kozanga. Me likambo soki Nzambe apesi, apesaka vision, apesi mpe provision. Donc tokotaki na mosala papa, toye kolakisa elembo ya misala ndenge tosilisi yango. Donc baguerite etongami na norme oyo papa asengaki biso. Nde na ntina wana tokendaki na mokonzi ya commune, Reverend Mbongo Mpasi, akendaki kotala mosala, nde apesaki biso, alobi ete esengeli bomata le 26, boya bokende kopesa bafongola. Nde toyaki papa mpo na koremettre bafongola epai ya papa mokonzi ya bule. Lutendele na monene na yango papa ezosenga ba guerite ezala mingi po ete ba coin na yango eza deranger mingi. Ba coin ya Lutendele ba eza na derangement makasi. Mwana moto akozwa mutu na mbudi ake na ye, ntango ake na ye kuna akei mpe ye moko nzoka aza criminel. Donc makambo mabe ezosalama mingi kuna. Nde papa Mosala esilaki, nde omoni biso bana Bakuma, bana mapamboli, toyaki toye kotika bafongola na maboko na bino. Maloba na biso bana Bakuma papa ezali bosunga biso na kati ya cellule Bakuma, toza mingi, effectif na biso ya Bakuma ezalaka 664 fidèles, mingi bolembu, mingi babela, mingi mikakatano ya ndenge na ndenge, makambo ya ndenge na ndenge oyo baza komona mpe koyoka ezozongisa mpe bandimi mingi nsima. Biso elikya na biso eza epai moto mosusu te, bobele epai na bino. Nde yango wana soki bolobi ata na ntongo papa, toexektaka yango, tosalaka yango mbala moko. Liloba ya bana Bakuma eza lelo papa, makambo bosalaki, makambo oyo Nzambe akutanaka na Jacob na Betel, biso mpe yango bana Bakuma toyepa na bino papa. Tolobaki na maloba na biso, soki bopamboli biso te, tokozonga te, tokomi na biso awa. Bakuma oye! Mokolo papa apesi biso mosala, alobi ete nazali kofingama mingi, centre medical eboti na banzete ya mbila kuna, etikali kaka moke bashimbiliki babima kuna. Ezosala ngai soni, bolongola nga soni. Soki bino bolongoli nga soni, nga mpe nakolongola bino soni. Bakuma oye! Ntango ntango papa alongola biso soni, ekoki obi ekoka te? Ekoki. Jacob na Betel, papa atingamaka Nzambe, alobi ete nakotika yo te soki opamboli ngai te. Babundaki ti ntongo elingi etana. Nde Nzambe amonaki ee eh, eh, mono mpe kimonika mu meso ma bantu ko bokuma kukie nga tuma natuki atikaki kobuke bapanzi malgre abukaki ye bapanzi me apambolaki biso mpe papa sala na biso olingi me pambola biso tozonga kaka na mapamboki na biso. Soni na biso eza mingi, babala babotaka na bango te, tozoseka baboti bakoli bazobala te, basisa baklase ya ndenge na ndenge, badiplome mutu banselele bazolia. Papa, nyonso eza na maboko na bino, bopambola biso bana ya selili Bakuma mpo topesa bino maboko ndenge bolingeli yango. Na nyonso wana papa, bafongola eza misato ekoki kolakisa ke ete ya trois guéri. Bino bokodeside soki tozongi ba inaugure yango mpo ete bato ya sécurité bakota kuna mpo mabele ezala sécurise. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Nde tosengi liloba, tosengi liloba epai ya papa Sokia Nzila. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kimbanseke oye! Kimbanseke oye! Kimbanseke oye! Cellule 6 Bakuma oye! Cellule 6 Bakuma oye! Cellule 6 Bakuma oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba Kumeka Yasikele O nkombo tata mwana mpe tata molimo mosantu tata pasteur tata ntsumbu yo mpe ozalaka na niongo awa oboyaka kozongisa bato ya bomoi awa na yerusalemi ozalaka na niongo oyebi likambo wana Ingeta papa nzekitu oyebi yo ah, oyo kikongo ozebi kisilukengo kwani papa eh, kisilukengo wala koko na yo yo moko Papa. Bakuma oye. Azotambusa bino malamu. Ah, wana abiki. Mbe mumfutange na mfuka papa. Mumfutange na mfuka papa. Kesa ya kesa wasana tabu takumbona mfuka. Iwakani. Oyo nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Bino bolobi ete so bapamboli bino te, okozonga na bino te. Ah! Eske mapamboli ntango ekotaka na nzoto moto ebalaka mobeko na esi ekoti nango kasi bobomba mibeko bosengeli yango na Yerusalemi. Yango papa Simon Kimbangu, papa Simon Kimbangu na 1921 ntango ye kozwa mapamboli apesi yo abondeli yo apesi yo mai ya nkamba omeli atindi yo na mai ya nkamba okweko sokola Atie ye loboko alobi ete mapamboli oyo ozwi osala nini? Batela. E soki obateli te elobi eke ntango apamboli ntango ozozonga asi afongoli bozwi ekozala Kasi kobosana te mibeko na ye. To comprendre? Soki opambomi na bino ndenge bosengeli. Totindaki bino mabanga, namonaki bino lobi ndenge bozobimisa mabanga. Donc wana plus plus nde bozwaki. Kimbanguisme oye! Yango toyokaka likambo eke batata yango batika biso batikelaki biso makambo boni e makambo nini nini yango bolingo mpe kosala mpe botonga Yerusalemi. Tokoyokaka na histoire na bakoko na papa Simon Kimbangu kotonga Yerusalemi, motuna eyaka na bakoko ekita ndenge tata Nzambe alakisaki yango mpa ya Yoane to totonga na maboko. Biso tolobaka nini? Banani yango bakotonga na maboko? Po tozwa nini? Yango toza komona totongisa biso yango. Papa Mfumalongo, papa Liangenda, ntango aza kotinda biso, soki kotinda eza te, ah, alobaka bon, twasalaka kimpa, twasala kimpa, toyebi te kamoto, toyebi yango te, bambuta toyebi totonga na maboko po ete tozwa mapamboli. Eske na likolo kuna tokosalelaka Nzambe kuna nini na nini? Bisengo na bisengo, koyemba na bongo, tokosalelaka wapi? Awa baza koteya biso, Bible eza koteya biso mutu na bozwi na Lazare ezalaka ndenge nini? Lobaka te. Merci papa Mwambanza. Nkolo Yesu, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Likambo olobi papa, esalamaka na Bayuda na ntango ya kala. Ezalaki na motu moko nkombo na ye Lazare. Azalaki na nzoto boye, azalaki komonana motu pamba, me na kondima na ye azalaki motu monene liboso ya Tata Nzambe. Na kote moto mosusu azalaki moto monene na nzoto, moto ya mbongo, mozwi. Ntango azali kovanda esika azali kolia, Lazare azali kosala lokola ndenge mbwa asalaka. Bato minene bazolia bamiete ya biloko ekweyaka na se, Lazare azolokota, azolia. Ntango baye kokufa, Lazare akufi, ye mpe moto monene wana akufi. Ntango moto monene akei na lifelo, Lazare amonani esika Abraham azalaki na bayengebene basantu oyo mosusu bakufaka liboso. Moto monene abandi kolela epai ya Tata Nzambe, alobi: zongisa ngai nakende nazongela kosala lisusu mpo ete naya koyebisa mpe bandeko na ngai. Pasi eleki mingi. Azalaki na kati ya moto, aza kozika, aza koyoka pasi, aza kolela. Tata Nzambe alobi: lokola oye awa, mwaye nazongisa yo lisusu okende kopesa sango kuna ezali te. Bandeko na yo kuna balanda kaka mibeko oyo Moïse apesaki, oyo Tata Nzambe apesaki na Moïse. Basali ya Nzambe bazali kuna, bayokela bango. Soki bayokeli bango te, bakoya kozonga lisusu esika oyo yo ozali. Ye aza kosenga na Lazare: tia kaka ata mosapi ya mai opesa ngai natia kaka na lolemo mpo nayoka malamu. Ye alobi. Separation ezali makasi entre bino, ngambo oyo bino bozali na moto, kote oyo biso toza na esengo, maye tokutana na bino ezali te. Papa mwa moke nde yango. Merci. E soki asalisaki nde babola nde ayokaki mpasi ya ndenge wana? Soki asalisaka babola papa, elingi koloba ke asalisaki Tata Nzambe, asalelaki Tata Nzambe, alingaki asouffrir te. Mais lokola asalisaki bango te nde lifelo ezuaki ye. E soki apesaki maboko te na, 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 na mangomba eske nde ayokaki mpasi ya ndenge wana? Soki apesaka maboko papa mbela so amonaki mpasi wana te. Tolandi e esika wana nde bapapa balobaki ete tika bana batonga mpo ete bazwa mapamboli. Yango papa Mfumu wa Ndongo, papa Diangienda alobaki ete bandimi tozo komona on dirait que tozali kotungisa bino na botongi, kasi tozali kotungisa bino te, tozali nde kobongisela bino. Eza boye te? Donc esika wana Céline Bakuma, topesi bino felicitation ndenge boye kopesa biso fongola ya Marguerite. Ndenge tata mokonzi ya bule alobaki, abandaki na dispensaire, akomi na ba guerite. Bolembi? Yango boye kopesa biso fongola ntango tokopesa rapport, ndenge nalobaki ke na 10 heures tokutana lisusu. Soki alobi ete mosala mosusu yango oyo, tokoboya? Tokoboya te. Po papa abengaka biso azotuna evolution misala ndenge nini position nde wana tomonaki ah, toza ensemble na papa soka tosali te mo abengi te oyoka tokomi mituna papa bwakisi biso tosali nini donc wana kopi ya selile bakuna Kope ya Kimbanseke en general. Kimbanseke oye! Biso Kimbanseke tolingaka papa ata tongo ata toyoka mfuma mbanza alobi bosombelanga ata ba CT. Wana okoyoka biso to ah toza na papa elongo. Wana kope ya Kimbanseke. Kimbanseke mbongo ezali. Eza ebele eh? Na kala commune ya Kimbanseke bazalaki koboya kokima, mais nzoka nde commune eleki mbongo nde yango. Papa, papa biso na Kimbanseke, biso na Kimbanseke tozalaka tobundaka na nombre effectif nde ebundaka. Soki oye na Kimbanseke osalisa ntinsano okokamwa ke ah 100 dollars ezobima nango te. Mais effectif na biso ebundaka. Neti nga ndenge naza na bandimi 600 na Bakuma. So nalobi ka enveloppe 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000. Baze bino bomonolu ngele lwaka na ngele sala nzietolo ngele lwaka na bazelo kize lomba mfuka komono mulongo ka ilombila. Eh, amwana ndo wabisimukengo uwa lauka ke nobe bwe. Katika. Oh, yo basalisa yango. Wana commune na yo. Me mwana kimbanseke kena. Azwi motema te. Mpe oile. Mukikongo. Ingeta. Kumu yoka lisolo. Na kombo tata mwana mpe tata molimo santu. Ntango nabandi bopesi ngai Kimbanseke mpo natambwisi Kimbanseke 10 ans kaka bino nde bondi kopesa ngai promotion ya kokoma représentant ainsi de suite. Mais ntango tozalaki koya na Kimbanseke toye kaka awa papa nde moma okoyembelaka ngai na Kimbanseke kaka awa ntango toye kotika bino obi papa saisai oyebi nde moto ozalaki oyemba na Kimbanseke tala obi nde bango olobi Kimbanseke solo ya bikedi Kimbanseke solo ya bikedi solo ya papa lelo oyo ezali susu solo ya bikedi te ezali nde solo ya mbongo Kimbanseke oye na mbongo oyo bapesi yo kopesa na moto apesi yo mbongo na moto apesi yo mabele okozwa nini mabele bazalaki kimbanseke bango balobaki na bango bandimi na bango mabele kosala ba manioc manioc kuna na manioc kuna bikedi nde ebimaka kuna tosepelaki na elamba okolata yango inane yango kaka kozala yango mpe bon osala no mpasi te ntango osombi moko kaka wana osombi yango mabele inane ebongo kwanga soki osombi yango mokolo moko ope koluka mosusu. Nani aleki mbongo kasi? Biso twa mabele mabele pamba te. Yango mpe botondani na mbongo na Kimbanseke kasi. Kasi eh, nzembo wana opesa biso nde lipamboli, tomonaki yango ezali ya esengo. Kimbanseke solo ya ti lelo oyo ebongwani solo ya mbongo, mpo mbongo yango eutaka na mabe na mabe. Eza boye te? Oyo nayaki kaka kokomplete yango mpo te mongo na bino mpe atambwisaki kimate oyo nyonso wana bayebi nga. Eza boye te? Bobetela saise maboko na miso ya Nkolo. Bateko ye okozwa epasoli yo moko adoyebisa biso okozwa epasoli avant tolongwa mwana ekanga okozwa epasoli. Nkolo nazwi yango epasola wana ezalaki nini? Soki moto atika makolo na kima te, akoki kozonga nzala soki moke te. Soki adame adame adame, bopesa mwa enveloppe moko boye, akende kosala epasoli esika no ezalaki boye te. Epe okodame, ntango okodame, kumbu ekozanga te, kumbu yango ya kilo mpenza oyo bakongo mpenza balambaka. Ezala boye te? Nkolo natelemi wana, pardon, nazongiseli. Ekwi moto, ekwi ebende. Donc bozongi na kala. Ingeta papa. Papa Saisai, namoni mpenza ke ozalaki mpenza vedette mpe na Kimbanseke 10 ans. Papa ye ata bazwaki problème na bafutiste, bafise nde bazalako, tokobetele nzembo moko akomona oyoka ye abengi dirigeant fiki ya feri ya feri, tobebana likambo likambo eza ya biso na biso na kati ya ndako, tobebana yaka tobombisa. Ezalaki bongo Nkolo. Donc nabimi na Kimbanseke ntango kaka bopesi ngai promotion. Papa, Kimbanseke mobimba bayekolaka ngai, bato nyonso kolela na kolela na ngai moko na tribune na nzela na ngai, toleli toleli na tribune. Papa, ezalaki somo, ezalaki somo. Toleli ko Kimbanseke bazolela na bana mike na batata pasete bazolela. Papa, oyo balobaka lelo retrouvaille. Mwaye te. Ngai mama mwasi ya papa Saisai banda opesa nga kaka kombo mwana ah, mwana nsuka. Sikoyo akamwaka, ah, mwana nsuka okomi boye, okoli boye, po namonaka trop petit. Mwana nsuka, mwana nsuka yaka nano, ah, mwana nsuka. Mais omoni mwana nsuka. Mwana nsuka ntango akolaka wana akolaka na bomengo na ye kasi. Mwana nsuka akoli, azalaki boye te, moke moke mpenza. Torote bango na nzela na bino, yango nde bakomi ndenge wana. Tozalaki Kimbanseke très bien. Na bafamille mwana nsuka moto azalaka na makambo nyonso te, caprice, pamba te ye nde moto azalaka na mapamboli nyonso. Eza boye te? Eza boye. Siko donc yo okomi pasteur, matei mingi ozwi pa papa Saisai. Bango nyonso. Na mama. Papa Saisai, mama, mama alingaki nga mingi, papa révérend Nunu, papa révérend Banota, papa révérend Babanga, bango nyonso wana batiki biso na ka, batiki biso te, babandaki koencadre biso. Ntango bango babengaka mwana nsuka papa, na bandaki kolata pantalon na sachet. Donc avant nalata pantalon fo navanda mbetu, nalati sachet 08. Donc kanga date, donc kanga date. Mokolo pasteur Nunu aye koloba na ngai, okomi natikeli yo cellule oyo, ngabi eh! Nga moko na mitali nao ndenge natali pantalon akanga dadi, natali podi ngabi oyo makambo kaka lukeli ngai natala lobi na mabi nolataka mabe. Ayebi ngai chemise moko ya kare kare ye moko papa nano nabwaka yango te, na pantalon lokolo monene, ngabi pantalon nolata. Ntango nalati kaka, yoka bamama, en tout cas esimbi yango. Soki oteka commentaire na longoli yango, soki oteka commentaire na longoli yango. Nde papa barode biso bien, papa tozosala mosala na bino na kimia na kimia. Bino bajeune, ntango biso pantalon efongama makasi wana bazobenga yango supana. Supana ya révérend Nunu sikoyo, supana. Nkolo, Nkolo, yoka lisolo mosusu. Papa Misiple oyo azali vice president general ye ya paki soki akomaki na Nkamba awa, nani bafuye kuna, nani Kimbangi, nani akomaki yango? Ngai nde na ye na nzele na ye, ngai nde moto apesaki bango Kimbangi kokende na Nkamba na ntango wana. Bayaki na Kimbangi na bango? Eh, bayaki na Kimbangi na ngai, na signe yango po sai sai. Wana ya kofanda libela ou bien ya pèlerinage? Kolo, bayaki pèlerinage, mais ntango kaka bavandi awa, ah, Tata Molimo Santo alobi te, bilaka bikoki, okovanda awa, okozonga lisusu te. Yango wana omonaka te mama Misipe chaque fin du mois amemelaka ngai kwanga ya monene mpo na Kimbangi wana na signe, mpo na leta soki osigne biki wana bafutaka mpe ebo ezala bongo te. Merci Nkolo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Ya solo, Kimbangi oyo biso toyela libela na Nkamba ezali papa Saisai, ye moto asinyaka yango wana. Naye kotelela papa Saisai likambo oyo osalaka, tika lelo eyebana, ye nde moto asinyaka Kimbangi ya ngai na mama ya koya kovanda libela awa na Nkamba. Sikoyo ntango obundaka awa na Tsinsani apaki na bamama, donc obosani ke mutu apesi yo Kimbangi ya kofanda libela? Papa, wana eza bitumba ya bana Tata Nzambe, pamba te papa Diangenda na ntango ya jeteki na dirigeant mingi balinga kokota likambo wana na bonzoto, mais papa Diangenda alobi te, likambo eza kosalama ezali mpona kotalisa na mokili ete likambo ya Tata Nzambe esalemaka na coherence, ezali te bokota makambo ya mosuni, il faut botambola kaka na molimo. Donc ndenge tosalaka nsinsani wana ezali esengo ya bana papa Simon Kimbangu Kiangani mpona kotalisa na mokili bolingo ya kotonga ya botongi yango wana. Papa, ezala kaka esengo ya yo papa Simon Kimbangu Kiangani. Eyokani, epesi biso mateyi ya makasi makasi mpe ebele toyoki oyo tobandaki koyeba te, sikoyo toyoki. Merci Nkolo. Merci papa Misipe na papa Saisai, mpe merci tata Nsungu, merci Kimbanseke mobimba. Opesi biso mateyi makasi makasi ya bolingo, eza boye te eh? Ya bolingo wana mpe ezopesa biso mpe makasi ya botongi, eza boye te eh? Tomipesa kaka biso nyonso oyo tobengami bana tata Simon Kimbangu na makambo nyonso misato batata batikele biso kati na bolingo, mibeko mpe nini yango mpe kosala. Lelo tosilisi bokombo Tata, Mwana, Tata Molimo Santo, amen. Ndenge kaka toyokani, dize bino batambolisi boye, tozwa programme. Merci papa. Na papa ye tonda yango kombo misato ya kule, okombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santo. Tusala muna azola konge yese yekwa mwana nge tata mwanda wavelela fumo tufukamane vutula funda da matondo imatondo kwabele batatu bandongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu za wonsono matufutulilanga matondo tubanji lutulundi munafuku mvimba munazola nkenda zenu zote zilwakila muntemo wao tutambulilo itulimrankana mitata Nzambi wabauka esalukenu mpeja ntungulu kimonekene maonsono mayokele abene lumuinimo tutalombela muna ntangu za onso vo tudiatisa munazola kadi vozola kwenena katulendikala ngindu kuza kunalanga mbiko kadi beno zola lutumanga na beno batatu bandongo zola koko beno kakufutituka vo muna betu betu muna kinitu mpasi tala wao tukondolo zola. Babengi bakezengi ensatu musokuluvutulila matondo musuka ukansi beka babingi sebambevu kabatakilenda kumnantanta nemfulu babingi beka simvumbi fumambanza papatalunga na kyangani ngevo kwa bana bavutukanga kulwene namuna luzolo lwa beno bafyuma bana batafuila muna maketo manza babingi sadisana fulukile vo bana batautuka muna nkhenda babeno batatu bandongo kadi vo tutadidi muna mavanga matombe bantu babingi kabazoleleko vo nzaya utana batakuna kangi mioya mya bana babakendo bana kabalendi utukako isongele vo batautuka muna nkhenda pa beno kadi beno vo nsali wateta mwanda vila wateta Simon Kimbangu ensali wa unene kanti ensali mya fyuma mya fyuma entantu kazoleleko bautuka mya fyuma babatakuna mekijeti ntantu pita kutulakitela kutupwisa muna nzila za zingi salisa anafulukile kwa bana bautukili bika muna batale na bakala nsali muna mpatu wenu mavanga matombe malutiti masakili mabwingi muntu weka kuna wondo bonso bulu salisa anafulukile kuna S ya RDC tanaombela babwingi luvuva mulu akota talambe munanziza mputu mpila mosi nidwa muntu kaishilila kakonga ko muhonda salisa nafulukile tulombelanga lya mputu kwa baula vana ngangu zozoze na binasali minkele mipila mupila betu zeivo nkele limisalu luwanga muna wondi bibulu bilenda kutusansa kanti kasako minkele myakitoka mina wondi ebala kubayinga salaki magyankakakine bakuna sali pasi bakatula ngindi zokuna sali nkoni na kaiminkele byantia ntoto bila kutuhana byo tutakuna nwanu sunu bebele la kutuhana byo bebele lusatu subele kadi kansi na kadi daka vono bila kutuhondi mukoma byo bitufuiti tusalisa mana mawonso ni mavanga mantantu tantu kavanga betu bantu kongula kutuvanga lukututanena salo kyenu kya nthungulu mumoneka kyene na bana balombele lusakumuni lubasakumuna vo lubasakumuni ulitaona kutulombi tutavanga buna busuliti kadi kyuhula kutudya tuka papa kisolokele papa lyalunga na papa dangenda kuntima ngaya kulumuka bonso buna pamwina yowanivo nkhatu bika tatunga mumoko pasolejeje tatambula pe lusaliso sakumuna bana beno baonso na bana batayinda bena ngindu zatunga libunge litatamwanda velela msungula ko bana ntungulu a Yerusalemu lusakumuna tulaombele mwana mwana ana akatambulilanga lokutugane bolokutuweni tutavanga buna busuliti yawu lumbu kya unu kya onso notutule na moko mendo kututanina munazola kwa ngese kwa mwana ngetata mwana wafelela amen. Twende lukyambote. Ya solo bandeko bayoki ya lolaka ya tata Simon Kimbangu Kiangani uta Nkamba Yelusalemi. Namoni ete tokomi bongo na ngonga ya mwambe na minute 20 boyeba ete liboso ya baitando na bino ike ike boti komona bongo bandeko na biso ya cellule 6 ya Mango bauti bongo ko pesa bongo fongola liboso ya tata Andro Mbenza mpo na koloba ete basili bongo kosilisa bongo ba guerite oyo bango basali bongo na Lutendele. Yango wana tongo ya lelo mingi mingi bozali komona bandimi ya makumbu bauti bongo kopesa bongo mpo na kosepelisa bongo Tata Molimo Mosantu, Tata Simon Kimbangu na elaka eye epesamelaka bango, mpe lelo basili bongo kokisa yango. Nde biso na bino boyeba ete tokomi bongo na suka ya manaka ya libondeli ya tongo ya lelo oyo tolandaki bongo mateya epai ya tata na biso asilaki koteya biso mpe asilaki kotangela biso mikanda maye mibale ezali boye mokanda ya Exode mokapo ya 20 nzela ya yambo bosukisi bongo na nzela ya 17 mpe lisusu atangelaki biso na mokanda ya Baloma mokapo ya 12 kobanda bongo na nzela ya mibale. Nde bandeko bayoki mpe balandi, tozalaki na esengo mingi koya oyo liboso ya biyokelo mpe bitalelo na bino mpo na koyebisa bino tongo malamu e okati ya mabota na bino. Mpe boyeba ete elobeli Mama Rithy Lituka Luta la blonde mwana ya papa. Nde botikala malamu. Mpe tozali koyebisa bino lisusu tongo ya lelo balongi mpo na ntinsani na biso ya 15 ya minute 15 oyo tata na biso apesaki biso. Baye babimi bongo balongi ezali bongo batata mpo na mokomo ya lelo. Esengo mpe kimia boboto oteo ya mabota na bino nde tokutani mokolo mosusu.